Ebongo coronavirus ekosila o ekosila te? Ekosila. Episode 6. Di, namoni okomi kosalela ngai nde publicité ya mangole awa na kati ya ndako na ngai moko. Totika kasi. Totika nini eh? Awa nayebisi na yo na mangole ke esengeli na lombango kokende na lopitalo soko osentir fièvre to kosukosu. Eske ye azalaki na makanisi wana eh? Eske ntango ngai moko nde nayebisaki yo ke mikolo oyo bapekisi kosimbaka-simbaka miso, zolo na monoko soko naino tosokoli maboko na biso te, mpe tosengeli kosokola maboko ntango nyonso na savon, na gel hydroalcoolique to na putulu ya moto. Eske nayoki yo okei kobetela lisolo ata na bavoisin ke eza nde mobali na ngai moto ayebisaki ngai yango hein? Oh. Di o nini hein? Soki ezalaki mangole moto ayebisaki yo yango moto ya liboso wana nde tolali te butu butu paka sika oyebi hein? Mangole alobi boye hein? Okobenga ata bandeko na yo na telefone mpo oyebisa bango sikoyo. Eh, olingi ekomi oyebisa nde ya ngai nini? kowelela lisusu. Yo olingi nabetela yo masolo nyonso totikalaka kobetela bavoisine ntango yo Mais okendaka comment, mosala? hein? Mais ntoya, soki neti ozwi coronavirus awa, okoyebisa Katuka ngai mbadi. to te? Sans effet na yo, hein? Eh, omoni babombelaka ebale bolumbu te, ekomi ya basanza efe wana si elakisi ke ha, osuki mayele. Nasuki mpe mayele ko papa. Yo hein, oza suka. Tala hein, zela natiela yo ntina yo omela. Chéri, oyo eza neti batie sinda, ndeti batie Yo mpe sinda ezalaka bongo. Si nasangisi na ntina yo kimbringo, eza bamatiti moko balakisaki ngai kaka mpo na komibatela na coronavirus. Nini mobali na ngai? E mobali na ngai! E mobali na ngai! Nini mobali na ngai? E mobali na ngai! Mama na ngai! Mama na ngai! Coronavirus oyo! Kimbringo oyo! E mobali na ngai! Mobali na ngai! Oh, client, nini lisusu boye hein? Nini? Kimbringo oyo ya kobomela nga mobali! Mama na ngai! Mama na ngai! Coronavirus oyo! Nzambe! Kimbringo oyo! E mobali na ngai! Bouti bon kolanda eteni ya motoba ya manaka nini esila te boye. Manaka malengelami na lisanga Rodesic elongo na Nouvelle Société Civile Congolaise na lisungi ya AB Communication. Mpona kozwa ba episode nyonso, kende na YouTube koma nini eosila te. Okotelecharge yango ya ofele. Tokokutana na eteni ekolanda. Ebongo coronavirus ekosila o ekosila te? Ekosila. Mbotama poko tokopesa o tokopesa te? Tokopesa te. Bitambula tambula tokotika o tokotika te? Tokotika. Maboko na biso tokolave o tokolave te? Tokolave. Tomibatela, tovanda na bandako.